concernant situation où il y a terrassé. Alors terrassé au moment qui ndeko na biso Odopambu ndenge asala ki reportage. Alors on a reçu la ke bolanda fait nango ndenge ekomaki ali suivre notre frère Odopambu. À toi l'antenne. Bino botala siko mambo elekana. Suite fin siko yango botala bakaya so bazo bimisa na terrasse na isa bino na eko zonga yango. Bomoni on a essayé bino dankeye. Bomoni on a essayé bino. Siko ndeko bosala yango te pona ni bandakal. Bosala yango te pona ni. Te bang ah bosala yango te pona ni. Mais bande zalaka awa bomona ka teke kotonda. Bolina chani na télévision. Donc bon to bimsa awa po bosa ba blago. Bila bosa musa bo teke o ekotonda ke eko boucher. Siko kuna bosa ndeni. Papa bosa ba misala botangeleli eh. Bokoleka na télévision ko blague makambo yo. Bosali musala. Bino batu bokosa tabaka esi combien kotia. Siko bo récupérer ba kaisa bosani. Badaka bosali po bo récupérer ba kaisa wana. Na ozonga boelelo na ozonga bomoni kuna na sesko bokotani na sewa pona beto abatu bokotani na sepo kolonga bakasi nso bokotani te bokotani ndenge boucher bongo na tuna bokotani na se na yeba bokotani umono silima e bokolonga ndenge ni na se ya bokolonga ndenge ndenge kanga na sap ya beto bokolonga ndenge mabele yango bazo bagile na mutuka bazo longola balobi to longola kaesi o 2000 banda yango nde biso to longola me bakaesi o yango mte koi awa banda kananda ko bisa bino mutuka makasi bomora ki deja ke bosali musala bakaesi koi bolongoli te siko bokomi ko bino te ba ingénieur na bino biso to zaneti ba to zo profiter to longola biso tango ba bazo longola ba wana te la senyo si ba bende yango ba bino si ba jetu ezaki na kadia. OK, d'accord, c'est bon. So go tell kuna news de la certificat qualifié. OK. Bazo buka ba buka babuki bino déjà babuka nyonso poso babuki te bakolongola biloko na se ndenge nini bakolongola ngo te okomprendre nga babiloko nayebisaki bino yango bomoni babandeli misala bomoni yango misala yango siko eloko balingai osala banda kala botala siko nde esalami do bato bato bakomi kosouffrir mpona kosala babiloko wana bomoni bopesi nga raison. Voilà, je pense que vous comprenez. Oh, nous sommes là pour Kangama. Comment est-ce que tu as fait des fonds? Il y a des gens qui ont terrassé, des gens qui ont analysé une investigation. Votre la psycho bio bazo bim, votre la combien de moyens de bim. Bomoni oh nyos. Si on doit tiki awa, si on boule beti lelo ezongi. De tout cas débarrassango lelo. Botala oh ina isa bino na nyataki kangamaki. Botala couche. Bomoni couche. Est-ce que bomoni terrassé? Bomoni couche. Suite et fin. Bomoni yango. Donc vous comprenez siko makambo salama. Bata bato bazo bakayasi, bakomi ko souffrir. Donc awa nyoso, siko bakomi nde siko za conscience ya kobimisa bakayasi ko tia mopanzi. Conscience siko esali. Tango conscience esali nde siko yango. Hein? Siko bato bakomi ko nyoko masiko pona ko kire. Bota la profondeur ezalaki. Bon profondeur yango. Donc tout ça c'est normal. Mais négligence ezali. Tant na lobi na bino Odopambu yango suite et fin. Je pense que Bawusi kolanda ndeko na biso Odopambu ndenge auti kosala reportage na kati ya bakini Alexis bino ndenge nini terrassé ezalaki boucher na ndenge baye kobongisa babandi kobongisa mais problème eza wana il faut vraiment basala système ya sika ya kocha vraiment pavement wana ezala vraiment très dur et puis bacha béton quand on a ndenge asalaki depuis le début après tina suka alors psycho et comme na suka ya mona na zochela bino extrait oya ndeko na biso Odopambu oya zalaki na kati ya bakin alors alakisi ndenge nini vraiment musala etambolaka vraiment
eza eloko moko kitoko mpona vraiment kolakisa bakonzi ke non vraiment il faut vraiment bazwa makambo na sérieux. Alors soki bomoni ke bamikonzi boza na tante alors pe misala wana kozala kolandela yango kotala ndenge nini misala ezokende, ndenge nini pe misala ekomi, ndenge nini ezo esili, ndenge nini ezo aboutir. Alors kosala eloko moko ya bien ke non vraiment bokoka kotika yango te mais ezala suivi bato balandela yango botya batravailleur balandela kotala ndenge nini baterase ezali ndenge nini ezokende parce que soki bosali kaka bongo bokangi bozipi baterase te mai ebanda kokota na kati na basalite puis basalite wana ebanda kobouche. Alors eza kitoko te po moni ke mambula bamboka na biso mbula ebetaka mingi, alors il faut vraiment kokanga yango ezala neti kotamize mai wana ekota na salite te ekozala kitoko mingi ke bomona ke baterase ezoumela ezozala kitoko. Alors ezalaki vraiment que émission ya ndeko na biso Odon Pambu ko ezali na kati ya bakini. Alors nakokaki nabetaki sete mpona koyebisa ke non vraiment mosala azosala mosala kitoko. Alors bon s'abonner na ba chaîne na biso oyo tozo vraiment tozo motiver batu ki bakoka kosala eloko parce que ça eloko mo kitoko ba jeune ba telemi pona koloba ke non to legi boite il fait ça la boy. Alors merci ezalaki ya bino mayo jino de Bundes TV pour s'abonner massivement pour la décité. Alors na pesi mbote na Odon Pambu oyo asalaki reportage na ye. Alors na pesi mbote na maman Volcan c'est que ya Congo Bololo. Alors que nzambe abatela bino tous ensemble. Toujours, l'union fait la force. Merci. On est ensemble. I love you. Mayo Gino de Bundes TV. Ja, meine Tränen sind aus Blut. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Baby, ja, wir sind ein Team. Aber warum haben wir Krieg? Haben wir beide das verdient? Haben sinnlos diskutiert bei jedem Beef. So oft gebrochen, lag am Boden, doch ich war verliebt. Mein Herz pocht bei jedem Satz, den du von dir gibst. Ist das alles noch real oder nur ein Spiel? Yeah. Du hast Kontrolle in der Hand, doch ich will nicht spielen. Du sagst, ich kann dir vertrauen, doch ich kann's nicht fühlen. Liebeskummer, mal wieder dieses scheiß Gefühl. Yeah. Wir gehen kaputt, wieso raffst du nicht? Du fickst mein Kopf, werde wahnsinnig. Du bist giftig wie Schlangengift. Du bist toxisch, ich merk es nicht. Aber ich komm nicht weg, will nicht weg. Unser Vibe, den wir haben, viel zu echt. Sag mir, Baby, willst du mich oder Sex? Vielleicht bin ich nur eine Nummer in deinem Bett. Aber ich komm nicht weg, will nicht weg. Unser Vibe, den wir haben, viel zu echt. Sag mir, Baby, willst du mich oder Sex? Vielleicht bin ich nur eine Nummer in deinem Bett. Du schreibst mir SMS von nebenan, obwohl du mit mir reden kannst. Kann nicht schlafen, bin noch wach, gedankenlos um Mitternacht. Deine Liebe gibt mir Kraft, zu jedem Spiel gehören zwei. Ohne dich bin ich allein, bei jedem Streik gehen wir zu weit. Wo ist dein Respekt? Ich mach alles für dich Tag und Nacht. Wenn du neben mir liegst, hält mich dein Atem wach. Ich weiß, dass du einen Schaden hast. Verrückte Zeiten haben mich stark gemacht. Also warum bist du? Aber ich komm nicht weg, will nicht weg. Unser Vibe, den wir haben, viel zu echt. Sag mir, Baby, willst du mich oder Sex? Vielleicht bin ich nur eine Nummer in deinem Bett. Aber ich komm nicht weg, will nicht weg. Unser Vibe, den wir haben, viel zu echt. Sag mir